Tala Congo hein. Mboka elengi. Ta Congo mboka elengi. Polisi akangami. Shaolin. I aboyi mpe kotika ko? Boyi kotika, boyi. Akende ya. Atiki i i i i i i i. Okokufa. Eh bon balandi ye. Balandi balanda ye. Emela bisa moto balanda. Akima fo akima. Fo akima. Kima akima kima wese kima. Akima balanda ye. Ya mayele mayele. Kima akima. Akima. Emela o emel. O emel. No osala qualité ya kale emela no. Yango ezoya na nsima. O emel. O akale nzela. Yango yango nini ekomi ta eh emel. Eh mbangu elongwe. Eh esili. Azwi ye. Azwi ye. Tozo kima eh Soka mayele akota boye. Oyo bato ya 207 awasaka na ye. Awosaka na molimo. So moso ake boye. Embouteillage ya makasi na nini? Azwa ye. C'est ba téléspectateurs. Eh, blague. Ya ya diable. Oh, WhatsApp. Siko oh oh. Oh, oh, si Dieu de ma Yoka siko, yoka siko yoka. Oh, si Dieu bon. Nous déclarons des positifs ce que tu vas continuer. Azwi. Bambende gauche. Bon. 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 Yo filme bien, yo filme. Waka image bien. Eh, wale wakimi. Yo bakilele wakima. Yo bakilele wakima. Aza fou chauffeur hein. Aventuré. Mimi kimile bien. Ah, maman aventuré. Oyeba policier soki biso tozwi pouvoir bokozala policier akozala na voiture na ye motuka na ye policier akozala na ndako na ye azomba okati document nanga okoyeba yo okoyeba nayebisi yo okoyeba omoni document nanga oyo oyokangi wana okoyeba nayebisi okoyeba okati document nanga akoyeba akofuta document nanga okofuta document nanga sala baje okofuta document nanga okofuta document nanga okofuta document nanga yo ntango bakokanga yo akofuta document nanga rien okoboma. Je suis allé na presse ya police, la police m'a dit soki ezalaki presse moko reconnu nde esalaki yango, tolinga tosenga bango démenti. Donc police elingaki komela bango ke bo démentir eloko wana bokomi parce que ezalaka bongo te. Alors comme c'est une histoire privée, moyen odémentir yango eza te, mais biso nde tokodémentir yango na nde na ba acte oyo ya biso. C'est-à-dire soki bato bamoni biso babi oh mais oyo eza bango te, bango tozalaki na lieutenant junior na volant azotika nga na ndako bis na biso chauffeur alingaki akisa bato moto yango azongi abeleli ye na radio kita monsieur kita tozoleka na balabala kita donc bandeko na biso bakomokima na babiso ya quelque chose nasi nalobaki yango une fois nini dossier wana mpo na moto atangi eloko wana na réseaux sociaux akoincrimine biso, mais nous nous disons eza biso te, ekoswa mpe biso te parce que eza biso te. Mais mpo bato wana bandimaka eza biso te, eza comportement. Mpo bandimaka eza biso te, eza comportement. Ezala ya yo moko na balabala, ezala ya quartier oyo oza, nde olakisaka oyo ezalaka nango bango te. Ya un problème dans ça. Nde nauta ekoloba na ebandela, bato baza agité to wana suka mbula. Biso baprofessionnel tozalaka agité te. Je recommence ce que je dis. Toza na mois de décembre, bato bakomaka agité, mais nous, nous sommes des professionnels, on ne peut pas s'agiter parce que toza baprofessionnel, toyebi eloko tozosala. Soki toke mosala, tosala mosala na professionnalisme nyonso mpo badégâts ezala te. On n'a pas envie d'avoir des dégâts dans cette vie. Toza na makambo ebele ebele na mboka na biso bino boyebi ezoleka na est ya république. On a 2 millions 342 000 km carrés oyo bakoko na biso batikela biso, oyo tolobaka moto ata moko akozwa ata mwa ndambu te, mpo biso toza wana mpo nango. C'est-à-dire ndambo ya mabele wana moto akoki kozwa te, parce que biso mosala oyo toye eza nde mpo toba. Nalobaki na bino likambo ya police, c'est la honte. Soki tozokuta police eza na tumwa bandako babeti na manzanza, c'est la honte. Mbongo ezozanga na mboka oyo pour que na chaque district, chaque quartier tokoka kosala ata basusi to batongi ya matériaux durable eza te. Les gens vont voler de l'argent, ba priorité to nango te. Donc police faut ezala na ndako lokola oyo oyo to na Gombe te, Bolodjwa, Mwekasa, bomoni photo wana oyo to na Gombe, oyo to na Gombe kota Botour. Est-ce que tokozala na eloko ya modèle wana? Donc ti bakonzi balekaka, ti bato nyonso balekaka mpona kosala, donc mpo batonga kaka eloko moko, c'est un problème. Bon, mais non, mais non, c'est-à-dire nayebi te, nayebi te. Biloko ya mike bato baza na makanisi te, mais biloko ya koyiba, les gens développent des stratégies, bakotela yango cours, bazo étudier, bazosala même appel na baninga na bango: je suis bloqué, est-ce que tu peux m'aider ici? Mais mpo na mboka, nazoyebisa bino likambo ya banzela ya pamba eza te. Wenze ya Gambela, à l'époque ntango babuki Éthiopie, balobaki bakosala wenze ya Gambela, basala wenze te. Eza avenue Éthiopie, il faut continuer. Est-ce qu'on réfléchit sur ça? Rond-point Ngaba na état oyo ezali lelo, tozalaka 2 millions. Nasukisa na réflexion, napesa bandeko baloba suka avant totermine. Tozalaka 2 millions, mundele azokende, mundele azokende na ye, atiki biso ya 2 millions ape na Kinshasa. Tozalaka na zando ya monene, ezalaka moko te. Lelo tokomi 20 millions, toyaka na zando ya monene moko. Tozo réfléchir te, toza na mayele, baloki biso to tozomona te. Tokomi 20 millions, totikali kaka na wenze ya monene kaka moko. Mondele atiki biso 2 millions de personnes. Hôpital général de référence ya monene, Mama Yemo, oyo ya kitoko, ezali kaka oyo te. Sikoyo tokomi 20 millions, hôpital yango eza kaka wana, kaka ya Mama Yemo oyo. Lelo mpe baproblème eza na ntongo, babengaki ngai awa. C'est quoi le problème? Donc bato bakomi ebele, tozotia makanisi te. Mais ntango bolingi bopesa baposte, bozopesa baposte. Ngai soki nazali président de la République. Mayamba. Président. Sala formation wapi? Ngai nazali policier. Formation osali wapi? Dingidingi, na commissariat Nsele. Osali formation na Dingidingi? Te, nasali formation te. Osali formation te. Boye. Olati tenue, nani adotaki yo? Tenue nalati na Dingidingi, na commissariat Hubert na Nsele. Olati tenue kaka boye. Donc olamuki na ntongo, okei, ozwi tenue, olati. Nani adotaki yo tenue ya polise olati? Na Dingidingi, place tobandaki kosala mosala. Epai ya nani? Epai ya bakonzi oyo tozalaki na bango. Bazangi bakombo? Ata moko, akombo mokonzi moko oyebi? Nayebi colonel Justin. Merci. Boye. Pesa ye micro. Yo osali formation wapi? Nasali formation te, mais nasali 10 jours na Osali Ndolo. formation wapi? Nasali 10 jours na Ndolo nde tobanda okende. Osali formation te. Mais nasali 10 jours na Ndolo. Nakokatana nde na maladi. Tobenga yango formation to tobenga yango nini? Bon. Na ndenge na bino kaka, nayebi te mpo bayike nyonso to tobanda okende kuna. Oza policier? Naza policier. Osali formation, vrai ou faux? Nasali formation te, mais 10 jours. Osali formation te. Oui. Ok. Yo osali formation te. Olati tenue. Obandi koposer ba acte ya kokende kokanga bato na nzela. Nde yango wana police eyebisi yo? Police elobi na ngai bongo te. Police epesi yo role nini? Police epesi nga role ya kobatela population na biloko na ye. Sikoyo acte bopose, bobateli to bobebisi? Acte oyo topose wana, molesi na kolobela yango mpena na soni te. Acte bopose, bobebisi to bobongisi? Biso kobeta mama, tobeti ye te. Bobebisi to bobongisi nde motuna yango wana. Ntango ozopesa réponse, kopesa nga réponse te lokola ozosakana na nga. Pesa réponse oyo tribunal a noté. Obebisi to obongisi? Tobebisi. Merci. Greffier, acte. Tokei lisusu na motuna mosusu. Yo olobi osali formation te, ozotambola na tenue. Police epesi yo ordre wana? Police epesi nga ordre wana. A partir na Kendolo nakoti Leni pona kosala ba reception oyo na Osali controle? Oui, nasali. Osali controle? Nasali controle te nayo kokatana. Osali controle? Nasali controle te nakatanaki mon lieutenant. Nakatanaki. Pesa micro kuna. Osali formation wapi? Biso eza ba policier ya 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 commissariat. Osali formation na dingidingi ba 5 chiffres ba forma na dingidingi. 5 chiffres ya dingidingi. Opasse na contrôle? Naza na contrôle na na IG tokenda IG. Osali contrôle? Contrôle contrôle oyo police euti osala na minute oyo estopaki mpe babengaka biso lisusu samedi na vendredi yango bakangaka biso. Donc osali mpe contrôle te? Nkombo na ngai ezali mpe esengi osali contrôle tribunal a retenir nini? Osali contrôle to mpe osali contrôle te? Bon, contrôle nakendaka Kombo no ebengami nde te. Osali oui to osali non? To retenir nini? Nanu nasali te mais kombo ezali. Pesa micro. Prevenu Kuyala. Olobi ozali commandant second ya poste. Okoki koyebisa nanu tribunal osala formation? Osali formation na wapi? Mbankana. Na Mbankana. Oyebi reglement oyo ezo senga na kati ya police, reglement na bino ya la police. Oza na maitrise nango? Mwa moke moke mokonzi. Mwa moke ndenge nini oza bien forme? Moto oyo awuti na ecole de formation soki abimi, eloko ya liboso asalaka eza nini? Ya kozwa maitrise ya mosala oyo ye alingi asala. Nde yango wana. Ndenge oza na poste na yo ozui appel parce que olobi na tribunal ozwaki appel par un inconnu. Inconnu wana ayebisaki yo nini? Ayebisaki ngai commandant euh, soki moyen ezali botindela biso ba element mopanzi ya mokumbi ba jeune garçon ba se ba se regrouper bazobotolaka ba ba montare ba mbongo na ba passager. Un inconnu. Si. Ok. Avant obimisa ba yo na kati ya office, otinda bango bakende ko rejoindre inconnu oyo abengaki yo. Commandant asalaka nini? Apesaka instruction. Apesaka ordre de mission. Yo ozobimisa ba elements na bureau. Opesi instruction sans ordre de mission. Otindi bango bakende. Nde eloko osalaki? Mon lieutenant, na cas ya intervention. Opesaki bango ordre de mission ou bien opesaki te? Bazalaki na ordre de mission te, bazalaki kaka na commandement. Otindaki combien de policiers sur le lieu? Na epa na ngai natindaki misatu. Otindaki misatu, nani na nani? Baoyo baza awa. Moko nde azangi Whitechapel. Moko azangi. Tango baye kokuta bino na esika oyo bino bokendeki kobengana ba kuluna, basalaki nini? Tango baye kokuta biso, biso baye kokuta biso dejà na detenu wana, kuluna wana mal repute na kombo Yolo, tozoya, bango pe bazoya, nde tokutani tokomi kozonga. Biso comme biso tozalaki na kuluna wana, population ezoluka babeta ye, nde tozo Bango basalaki nini? Role nini oyo bango bayaki nango wana? Role oyo bango bayaki nango, esika wana basala solo te, bakuti biso dejà topanzaki kuluna, Kozonga na biso bango baye biso tokuta bango ba tango tokomi liboso na bango nde bango bakangaki moto wana d'equipe na bango abeleli biso na sifflet. Mais bango balobi bino na bango bango bakuti bino bazalaki nanu bakangi mutu te. Ouais ouais. C'est que tango bozongi bino nionso nde boke kokanga mwana wana? Te bango bazalaki na sima biso liboso na detenu tokima na ye mbangu po population ezoluka ebeta ye ke oh asala boye asala boye bango Tolingi o eclairer tribunal. Boye. Bino boza sur le lieu bobengani kuluna bokangi moko bozoya bango baye bakuti bino dejà bokangi bazalaki na mutu to bazalaki na mutu te? Detenu bazalaki bango bazalaki na maboko pamba na Bazalaki maboko pamba ok tangu bobandi kozonga nde bino nionso boke kokota na ndako ya mama wana? Te tangu tozonga biso tozalaki liboso bango na sima Toza deux equipe bango na sima biso liboso na detenu oyo wana population elingi ebeta ye nde tozo pousse tokende nde mwa mbangu. Donc bango bake okota na lopango ya bato bakangi bino boza liboso. Biso liboso nde toyoki Population ezolanda elandi kaka bango to elandi bino nionso? Ezolanda kuluna wana batokangaki. Elandi kuluna. Sikoyo famille ya mwana oyo bango bakangaki. Mama ya mwana wana omonaki ye to omonaki ye te? Mama mwana wana namoni ye kaka na poste. Mwana na mobali soki aye awa. Mais bino nionso bosala route ensemble. Ndenge nini boza liboso bomoni na sima bakangi mutu. Mais pona komona mama wana na sima bomoni ye te. Mama wana ah mama wana nga ngai komona mama wana kaka na poste. Papa tozo tambola yo liboso nga na sima. Yo omoni nga na sima nakoti nakangi mutu. Mais ndenge nini omoni mutu oyo bazo landa nga te na sima oke komona bango kuna? Namoni kokanga mutu namoni te biso kokanga mutu biso liboso eza na direction moko ya munene avenue ya zelo. Pe yango yo olobi na tribunal. Tribunal a retenir nini? Tangu bino bozo kende bomonaki bango na sima bakoti bakangi mutu vrai ou faux? Biso toyoki sifflet nde tomoni bango na mutu na loboko babeti sifflet pas d'equipe na bango abeti sifflet ta tobaluki boye tomoni ye na mutu na loboko bazoya na ye. Bakangi mutu. Mutu na loboko. Sikoyo mutu wana bakangaki ye babandaki koya na ye kaka ye moko to bomonaki na mama na ye azolanda bango? Bon population ezalaki mua ebele oyo nga namonaki ezalaki ba jeune fille ba yaya na ye ya basi. Mama wana tango ba entendre ye awa alobi bobetaki ye matraque electrique. Bon ndeti ngai na groupe na biso moto atambola na matraki aza te. Sikoyo groupe nini etambolaki na matraki? Nga pe namonaki pe te matraki. Omonaki te? Boye. Mais mama wana akomaki ti na hopital parce que abetamaki. Hein, bobetaki mama, bobeti pe mwana et puis mwana akotaki. Nafungoli porte. Ofungoli porte mais bundi bobundisi police. Ok, vanda na se. Bi. Moto azanga forme, tala age na ye, tala biloko asalaka na pouvoir. Zombie. Oyo na satana, zabla, différence eza nini? Il n'y a pas de différence. Ce sont des démons qui sont dans la Lakisa nga avatar. Lukela nga avatar, yo nde olukela nga avatar, aobata. Avatar, nga kutu nde naza boye pont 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 ya nini? Mpo na kokatisa na kati ya kalufungula na leka te. Oyo avatar akanela nga. Arata nga na machette deux fois oyo. Kombo na avatar maréchal ya bakuluna ya kalufungula. Ye ayebi na kombo na nga ya mboka. Ye ayebi na kombo na nga ya mboka. Ye wangani nayebisaki oyo mokonzi kombo ne avatar pont pont wana soki oza na kati ya kalufungula mpo okatisa na ber biso bapolisi ya nteni tolekaka te ye kombo na avatar papa na ye aza soldat baza na moko Ephraim première vague oyo tokendaka bango kanya makasi esi ye etreta na ye ebimaka na kati ya kasho nayebi te ndenge abimaka. Ayibe moto mosusu toluki auti kasho évidemment moto autorise chef lui oh mon collègue. Maîtrise mpe bango bakomi na bien mission na bango ntango bakomi na bataillon baye bakuti le commissaire principal mpe bazalaki babeti mokonzi na bango babeti le capitaine bake na ye ti na proche oyo ya un capitaine en tout cas na koyambe te en tout cas baye groupe c'est-à-dire il y a un problème eza kuna groupe ya bapolicier na bacivile ils s'accompagnent ye akotanga donc ye awutaki soki patrouille na bango oyo ezalaka kuna ya commissariat Botie kanza wa moyo donc cinq chiffres okota na polisi na mbula nini okota na polisi na 2021 nani arekrita yo na 2021 mutu te mais olati teni nani apesaki yo teni Nini ezalaka ya vie na biso banda akimaka na DGF ntango ayakimaka na DGF nga akazuki militaire vie na bino nani vie na biso auti odelaka ntango ayakimi makambo ya DGF ananga na discours militaire DGF ya wapi ya polisi ah. Direction générale. Ntango ye akenda nga nayaki suki ntango sikoyo bayobwaka ye mbasu atali ke dia akomoni dia ekotaki moyaka te contrôle eza te yango atali comme singa mpe na scout militaire aye ayesi nga nakenda andimele présence kote nakondimele présence ti mpe auti okufa ti mpe. Donc yo okoti na place ya moto wana akufaki? Na place ya vie na biso avant na akufa nanu. Nani sikoyo akotisaki yo? Vie na biso. Yo osali formation ya polisi? Biso asalaki. Osali te, mais osimbaka monduki? Te, apasaka nde DGF nde kaka monduki na nsima. Osimbaka monduki te? Komanda na yo yoyo? Te. Komanda na yo sikoyo eza nani? Komanda na ngai ezali Ntango bosalaka groupe, ntango bosalaka groupe, bobimi patrouille, chef ya patrouille na bino ezalaka nani? Chef ya patrouille tozali na siat lowa ngai. Ntango makambo wana esalamaki, nayaki na biro. Bozwaka ye na siate nini? Na siat eza na Lwasa. Na Lwasa. Donc komanda ya Lwasa nde chef na bino ya patrouille? Na adjudant mwa boye aza na adjudant wana nde moto atambwisa biso motoka. Adjudant kombo na ye? Adjudant wana mpe c'est première fois namoni, mais so namoni. Patrouille wana bokendaka, rapport bopesaka na nani ya patrouille? Osali patrouille? So tokoti na bandako, tobimisi bakuluna, bakuluna wana to bakendaka commissariat. Bon, ndenge nini bobeti capitaine? Makambo wana ti ntango esalama, ngai na moko misali aa na kati. Tozwi pouvoir, bokozala policier akozala na voiture na ye, mutuka na ye, policier akozala na ndako na ye asomba. Et dans la vie, assez souvent, il faut parler seulement quand et si tu as des mots qui sont plus forts que le silence.